Shalom, shalom libota na Nzambe nyonso. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu Masiya. Ezanga ya bino Sœur Eunice M Dina, moko ya basali na Nzambe na nzela loyembo. Bien aimé, message na ye kopesa eza pene esengo makasi te, libota na Nzambe. Mama Eunice aza wana mpona kopekisa bato bacamarade te. Mama Eunice aza wana te mpona kopekisa bato bafamille. Mama Eunice aza wana te mpona kopekisa bato. Bato toza bato, esengeli tozala toujours na bato. Mais yeba motu nini ozozala na ye, yeba motu nini ose confiaka na ye, yeba motu nini oyo otikelaka bana na yo, libota na Nzambe. Likambo oyo nazobeta, lisolo moko ya pasi ekomelaki ndeko moko. Ndeko wana alobi azalaki na bacamarade, bazalaki trop bien, balianaka. Ntango déjà moto bozoliana ensemble, c'est que oza na confiance ya moto wana. Ntango yo otikelaka ye bana, bango mpe batikelaka bana, c'est que baza na confiance na yo, yo mpe oza na confiance na bango, surtout makambo ya bana, libota na Nzambe. Sister na biso alobi eyaki kosala, basalanaka soki mpe fête ezali, oyo abengisi oyo, oyo abengisi oyo, ndenge kaka ezalaka. Kosala fête mpe kaka yo mongo te, donc fête nyonso faut obengisa mpe baninga, libota na Nzambe. Etombaki fête ya moninga moko, lisolo esalami na France. Etombaki fête ya moninga moko. Fête ntango esalami, babie fête ekoyinda, ekozala grave, yaya, motu nyonso bongama, ekosimba nde kaka ezalaka. OK, problème te. Ekomi temps ya fête yango, sister wana mosusu ye azwi bana na ye, atiki na ndako, akende mpe na fête ya moninga mpo ye ayaka na fête na ye. Sorry, eye kosala, bakomi na fête kuna, mutu na mutu faut amela. Oyo amelaka jus, faut amela casier na ye. Oyo amelaka muscador, faut amela mobimba. Oyo eza fête ya kokabola te. Ah OK, bapesipesi mpe moto moto na ye. Sister wana mpe oyo atikaki bana na ndako, libota na Nzambe, ye mpe amelaka whisky, bazwi mpe soki muscador, soki mpe nini, bapesi ye. Ntango bapesi ye, moto akabola te, moto amela na ndenge na ye. Abi biso mpe toza bato oyo totimba, donc isi toyeba vie nde eza wana. Ntango bapesa ye mobimba bongo, nazalaki na tissu na nga moko na sachet, natiaki pembeni, nazozwa molangi e amona ofiba na nga kaka me nazozwa na nga masanga, nazofina yango na tissu wana na sachet oyo natiaki na mai pembeni na nga na se ya makolo. Bango bamona kaka azomela, e ezokota ye mpenza. Sikoyo ye kosala, libota na Nzambe, pardon, toluka Nzambe ko, toluka bacamarade ya malamu. E ye kosala ti azomela wana, aire moko miziki ya rumba, motu zwa moninga, papa moko aya na asengi ye. Papa ngo asengi ye, papa ngo adérangeaka ye, aboyaka na ye. Papa ngo aza marié, ye sœur na biso aza kofina whisky wana, aboyaka na ye. Papa ngo ado abi donc nafingi mwana mobali te, mais a niveau na nga te, donc aza na mpe mokolo, aza mpe su marié. Eye kosala, papa ngo ndenge adérangeaka ye, asengi abina, ye aboyi na ye. Bandeko wana kaka nde ezalaka loyenge ya fête, bina koya ya bina e yaya, eza yango fête, eza yango kaka mokolo moko. Azalaki obligé, azwi mpe papa ngo, babini. Ntango babini ye, eleki mwa batemps moko bosusu, batie lisusu, babina lisusu. Papa ngai ye soki ozwa ye, alobi: "Oyo papa nini nanga?" Bato baza ebele, bango mpe: "Yaya, tobina na biso boye na boye." Yaya, bina, esa nini? Eza kaka mpona mokolo moko, eza fête, babengi yango fête. Ah, abandi obina, libota na Nzambe. Botuna nani abi o azosanti papa ngo azokangakanga ye na nzoto, bamouvement moko boye ya malamu. Tabi ome nini boye, bina nanga boye, naza mama bana, mpo ndeko na biso nga bala te, respecte nga quand même, naza mwasi. Nini yango boye? Oh, ah, problème nini yango? Eloko nini ya grave eleki wana? Etu oh, rumba esili, bandeko wana oyo babengisaki mpo basala assemblée, libota na Nzambe, ntango batie su nzembo mosusu, bango moko sikoyo bazwi papa wana. Ntango bazwi papa wana, babini na papa wana. Après nzembo lisusu eye e, yaya, mokili oyo makambo. Papa nga ye suki kozwa sister wana. Sister wana ntango azobeya, azokanga ye, azo oh. Après papa wana ayebisi: "Mais zwa jus, ozwa jus te boye ndeni?" Abi onazwa jus, abi oboni boye ko mbongo esi ozwi, makambo nyonso esi ozwi, ozozwa jus te ndeni? Ah bon, nde eye kobima, libota na Nzambe. Botunanga nini? Omoni bacamarade oyo ya ye, bagood friends, bazalaka na ye, baliaka, bamelaka, batikanaka bana. Esi bazwaki mbongo ya tata wana, bayebisaki ye: "Yaka, tokopesa ye whisky ya komela." Libota na Nzambe, botala niveau ya bato. Soki mpe balingaki, soki alangwe, soki mpe papa wana azwa ye kaka wana, soki mpe papa wana akende na ye wapi? Libota na Nzambe toyebi te. Toluka Nzambe, toluka Nzambe, toyeba ba camarade nini tozomema na bandako na biso, tozolakisa bana na biso. Yo mpe mama obala, se respecte. Yo mpe obala te, se respecte. Eza na basi mpe babala te, ba se respectaka kutu koleka ta mosusu basi ya mabala. Soki olingi ba respecte, yo moko se respecte. Accoutrement na yo, façon na yo kolobela, façon na yo. Libota na Nzambe, yo mama olataka tolo nyonso libanda, biloko bakangakanga. So jeune fille nakoma olata mpo conseiller liboso ya bana mibali, kolataka boye te. Yo olataka ndenge nini, yaya? Toza exemple ya bana na biso. Lobi ka nde nalobaka, omoni bacamarade bakomi te, biso toyebi na biso na mbongo te. Ye apiaki biso mbongo normal, ye alobaki na biso te ke mbongo apesi biso mpo tobakisaka fête. Ye apiaki biso te mpo to nini. Combien? 200 € ya pamba balingi bateka moninga. Mama, mama, botala niveau. Mobali oyo olingi te, alingi azwa na 200 €. 200 € yango mpe apesi yo te, apesi bato si bazwaki. Libota na Nzambe, mama Evinisi aza wana mpona kosunga, tosungana. Nzambe ya lola apambola bino. Bopartage message. Merci na baoyo bas'abonner na Facebook na ngai, YouTube channel na ngai. Bocontinue kos'abonner. Baoyo mpe bos'abonner te, Nzambe apambola bino, bokende liboso. Mosala na ngai nasalaka yango oyo. Je vous love, merci, bye bye. One love, one God, bye bye.